L'Éternel vit en perpétuité. Tu vas la tomber là. Tu vas la tomber là. Yesu. Amateur pour nous souper. Tu vas accepter la maman. La maille, la scie, la bassi. Dans un sac de c'est la bloquée. Quand tu gardes son espace, un petit bambou va la vie à manger. Amateur pour nous souper, on va enjeter. Basete la maboko mpona baanjete atikaka balumbu na kulusu mpona mikaele te mpona mai namona bisilo na sinde epesaka kelke minute napesa nzambe biloko na ye lelo na lambi nabi nzambe na balia
Et vous avez une déclaration d'un médecin. Femme, tu es stérile. Problème de santé. Attends, il est là, il tombe. Attends, la stérilité, problème de santé, il tombe. N'a dossier, n'a pas beaucoup de monde. La stérilité, n'a pas déclaré, pas ma vie, n'a pas beaucoup. Attends, il est là, il vit. Une semaine après, la bonne année cette fois-ci, je louerai l'Éternel. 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 Yamayoyo, Nakotombo la Yahweh. Nakotombo la Yahweh. Nabi tofana dossier nini, nabi pefu. Cette fois-ci, je louerai l'Éternel. Toi qui vois une fourmi noire sous une pierre pendant le noir, écoute Seigneur, toi qui as interprété les soupirs de Anne, Seigneur, interprète mes genoux, interprète mes larmes. Yahweh classé na ebi ke na sambeli en vrague, na sambeli en désordre, bakaliki leleki, s'il te plaît. Alongolanga masine yaya akomisanga pe mutu na kati ya batu oyo nazalelo ye Yesu nalukango na makasi te ongolu loyembo nazoyemba wangolu mabina nazobina wangolu nyonso ekoma na vi na ngai ye ngolu we tika na benge chochochochocho nyonso ekoma na vi na ngai ye ngolu we tika na benge chochochochocho libota ya sonye yaye alokotanga na sonye Jehova kuna na suka mboka na masina atala bosoto na ngate o Yesu atam sauve
alongolinga sonye alongolanga na paso asalinga bolamwe ebele asalinga bolamwe ebele asalinga bolamwe asalinga bolamwe sikana tombolo Yesu sikana matiso Yesu mokonzi nazomona yo Yesu na miso nanga kontima Jehova osalinga bolamwe pape olongolinga sonyo yango na beteli yo mololo